누구 밴드 있지?
La Congo na biso makambo ezali mo ebele pe na kati ya province ya Équateur pe comme ezali na kati ya Congo ezali pe na makambo na yango. Tata mokonzi atini message alobi abosani bino te otia mokomela mai ya pio ntango ye moko akoyawa makambo nyonso ekozwa solution ke biso en ce qui nous concerne chaque sectoriel tokotala nini koregler makambo wana na wabomoi totamboli na argentine national ministre na biso ya finance po ete ye moko koyoka na mosika mabe aya afanda amona nini esengeli kosala mpona koakompagne exécutif provincial pe na bainstitution nyonso ya mboka. Omoni pe totambolaki biso moko te na baparlementaire oyo ya espace ya Grand Équateur, donc badépute nationaux spécialement ya Équateur pe ya Tchopa na basénateur po ete biso banso kotala ndenge nini makambo ekokokena. Tolanda babidongolo miso te. Tata mokonzi ya mboka azali kosala makambo ya minene akosa bino te na bareseau sociaux ya lokuta. Papa président de la République asali kosala à travers le gouvernement ya bawarior isala minene baaction minene kolezali koya tokosonga lisusu awa mpona toloba vérité kokuta ezali mwa mingi na yango na kombo ya délégation nazali kokonduire. Tango tokutanaki mbala suka na stade ya bakusu bopozaki ngai makambo ebele pe bandeko na ngai boyebi ministre na biso ya ressource hydraulique Olivier Mweze ayaki awa na délégation ya bato ya SNEL bayaki kotala mpona kosala diagnostic ndenge nini lotiliki ekokota na kati ya engumba ya Mbandaka. D'abord barehabilitaki groupe oyo ya 550 kva mais pour la capacité toyokana pour la capacité na biso ya Mbandaka à court terme il faut pas bâtir groupe en souci ya mibale avant na yawa na solaki na collègue na ya ressource hydraulique à rassurer ngai ke tozali déjà na groupe moko ya 550 kva pe bako bakisa un deuxième groupe ya 550 kva pour na desservir en attendant que ma projet mususu ya minene oyo ezali raccordement ya yinga ekoka kosalema. Donc makambo na bino nyonso etali courant etali makambo ya mai bomoni bayoki kutu gouverneur azali koreclame bapise mosusu awa bomoni ministère ya transport asi batindaki bapise ya transport tokotala mpe ndenge nini na mikolo ezali koya ndenge nini kosala. Nalingaka mingi kopesa bapromese ya lokuta te nalingaka soki tolobi likambo likambo wana esalema eo nakorasure bino lokola membre ya gouvernement ezali te makambo nyonso oyo ezali kotambola te na engumba ya Mbandaka kobanda tata mokonzi ya mboka pe gouvernement toyebi yango pe basolution ekozwama na mikolo ezali koya. Baprobleme nyonso na son ensemble eza baprobleme économique baprobleme sociaux baprobleme politique nyonso wana ezali mokolo ya kolobela yango te me nazali korasure bino ke tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi oyo tobengaka affectueusement Fati Peto ayebi makambo nyonso mpasi nyonso ya bana ya engumba Équateur pe lelo azali koresoudre likambo moko parmi makambo manso oyo esi eyebana yango ezali likambo toyeli lelo ya asfaltage kobanda ya avenir révolution na babalabala mosusu oyo gouvernement provincial aretenaki. Alors abana sukisa toyaki na mopaya moko wata yazali mwana ngela tando soki boyebi te azali koko ya oyo baba njoko oyo baba yalobeki na biso abi boza kokende kuna na mboka na ngai ngai moko ngela tando nakotikala te yango nakokenga na lombangu awa Eritier Watanabe Eritier eka lombangu awa opesa mpona ekanga mbote Équateur ya Félix Tshisekedi Équateur ya Fati Peto obeki na Fati Peto mabongo mabongo Watayeyo
alakisi moto moko maske bakosi kiona nde eritie yango nakopesa ye micro nakopesa ye micro mpona moye kolatisa maske na gorge eza te eza moete eske balatisaka gorge maske mpona zotala bilongi na biloko bino oyo lokuta wata yeo wata mwa muke kaka mwa muke merci. Merci pour l'accueil. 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 Merci Fati Beto, pour l'ensemble du gouvernement Mobimba. En tout cas, message la vie de comme la haie. Vous avez dit que ma défi est allée appeler. Mais ensemble, la première tata mon conseil en boca, donc elle est malème, mais sûrement qu'on a pour régler, tant soit fait au bruit du sang. La conseil qui ça, la conseil en abino, au semble la rapport à tata mon conseil en boca, semble après ça, ça va être sans qu'un malamou.